Trop de mélange, trop de désordre. Yozolo bandengwana mama. Sangoni no yoka déjà kufa kuna kakebeti. C'est la honte. Kake wane kubomaka yepo anini. Bakela pe bangenge buma ya mbula bakakebeta. Bon, le quoi peut-être il y a le qui côté matek na kawama likolo. Bien sûr kake ko boma été. Il y a quelque chose qui est farouche, qui est flou na vie na. C'est qui ko koko na mundele. Ebeti. Biso to telemi awa balobi yo otelemi wapi ya wana zo senga bino bo s'abonner vraiment massivement na Anti-Stress TV chaîne na ngai ya yo ya ye ya biso banso so boni bo mona ba gag ba émission éducative boni bo mona ba vrai film proprement dit film Anti-Stress TV biso to telemi biso bakona biso les sikolo. S'abonnez alors massivement. Ici, abonnez-vous na rouge wana yo Dobika. Allez, Dobika. Bonjour à tout le monde. Bonjour à tous mes fidèles à Anti-Stress sur télévision, chaîne actualité. Maman quand tu as dit les sur très mal du média, oya panza kante kena molete pena mozino na omanyola kala lokota lingala. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement à Anti-Stress sur télévision. Bon, vous avez été maintenant sur les kamaka. Ah ouais, je suis passé, je suis avec l'homme de Dieu, papa Esprit Bower, manyola tellement bien, ming nangamboya, bakamotali bonzambe, tokolobela kaka actualité, maïma sur les kamanambo na Congo, ming nanzela ngomba, baike ba kokufa ya onde tokolobela en tout cas. Merci beaucoup à Montréal, chance. Moi mukila maïli belé, là ça baike invité spécial nanga. Oui, bonjour maman. Bonne santé papa. Oui, santé madame, nous avons battu la bichot. Nous avons compté parmi batabon moina. Na tongo alelo. Amen. Nous avons compté parmi batabon moina tongo alelo. Merci beaucoup à tous mes fidèles. En tout cas, abonnez-vous massivement parce que à toko maniola. Même ina moula tu peux dans mozindo Montréal chance salam maramlonde musala nza malam mingi. Papa boni musala nzambe okenda ndeni. Ouais, musala nzambe tozo ken malem toujours yekola na chama kolo ya nkolo ya molimo centre. Parce que l'église est née du Saint-Esprit. Amen. Et on te fandi toujours continuer koyekola kino mukolo rosabiso. Voilà, kino mukolo rosabiso merci carrément sanga mo après écoutez sur ngam na bino basala nzambe komona ete mosala nzambe Moïse. Moïse senga moko ya ba serviteur de Dieu azali bongo mosako ya nkolo sikakenda ngomba kuluka nzambe lolenge baiki bakenda kuluka bakei kuna kakezu ya kufi. Wana liwa nzambe vraiment solo to liwa batamoki. Manyola. Nalobi ke na moni tina te akoloba pe à son âme. Parce que bape saka pe à son âme na mutu nyonso te. Pe à son âme pe sameli mutu nyonso te parce que mutu muso ko kene na lié akufi ba kena lié du tourment amneza la kimia te. Ba liwa lolenge waza liwa nzambe te premièrement et ça pe liwa musa nzamba ko kufa na yango te. Oh papa Manyola. Et ça va liwa moko compliqué na sentir que moi na kenda qui plus vite. Okay. Mon génération oyo babega bango génération Android. Baliga professeur bisakoli. Na moni ba image belé bagwa les alo bagmo mabe. Na moni azazo sambela na ba mayaka na loboko, asimbi pochette ya rouge. Vraiment ça fait trop mal. Et ça li mabe na âge na ya kufeli. Âge oyo ngala baneko teya na ba rond-point. Na teya na ba wenza mangobo, wenza na zandu, na l'hôtel la wenza hindu, na wenza après-midi, na wenza matete. Ah bon? Oui. Na zo belela. Na âge na zo ba époque tant biso to sala ba chant créer ko belela. Biso to zo uta watu lungene kitam to na changu biso to uta koto changu ba jimo mobali ya Sandra Mbouyi na Lidicea. Bon ba zo uta kingabwa. Oh, na uta kana bangoko? Mais oui. Bon ba zo uta kingabwa. Todo kuta na po gabi. Todo kuta na chumba zigida wana. Ba mama mo ya musique bazala ba musique ya sitas. Ba ne ko mona ba jeune mo wana bazo koteya. Donc na on a une histoire. Mais la génération aux génération mo compliquée. Donc liwa aux liwa mo comme il faut interpeller cette génération. Très bien. Au communauté, c'est Dieu qui élève. Amen. Ce n'est pas la magie. Ce n'est pas aller à l'occultisme. Le magicien, l'occultisme, c'est la créature, le quoi yonanga. Mais si Dieu te donne le mandat, le créateur incréé, mandat wana asate. Voilà.
biso to koli na musala nzambe au mona ba photo mama na zai mona ekodim na komi moniteur ekodim na komi dirigeant ya chorale choriste na ko koma gagnant dame na komi chef du temple donc tu to komi lelo oko mataka nazo mataka se komata yo mukolo bachanga maboko mama na nga leli maman a pleuré mais le so bazo consacrer motu ba sepelaka eza musala ko sakala ngote yeso lobaki walingala na rabe mekulusu na ye mama ba musu to kamara awa oko kamba 50 personnes okamba 50 démons o sati musu supena tozala bandimi o ya incompréhension côté na makila oh manyola donc musala soki soko za préparer te o sala on pour la mbongo au salon pour l'ambon de tout ça ba catégorie bandimi nyonso mais le ko la perfection ya ka malem délivrance c'est un processus to ke na ko malem c'est pour cela liwa ya mwana oza liwa mo mabe faut interpeller baninga na interpeller génération na ye que vous êtes allé plus loin au-delà ya frontière ba bag wana za biloko propreté ba chenete ba biloko wana nyosu bisala sala bilata lata eza pena utilité pour la musala nzambe et plus bon ke ka ngumba bon yebisanga kake wana ko bombaka ye po ani pour ça ba bakena pe mangenge boma ya mbula bakake beta bon le quoi peut-être ya longwa ki koto matek na kawa malikolo bien sûr kake ko boma été il y a quelque chose qui est farouche qui est flou na vie na ye ne na zo mona na misulanga molimo soit mwana oyo loba eza ndenge wana te eza ba analyse soit mwana oyo asangisaki bokoko na mundele ebeti na bilimi ate na besangana te ye moto akosala mokeli mama tozala ba prophète de Bible ola kishasa awa au mona terre mais chef coutumier oh moko akufaka awa kufi awa mukolo akufi to kunene lobi na botu banoko ba balongole longo na bonga chepa ba pesa pasteur prophète amunene na mboko ba sala nzemba zo ba muto lolo ba fowuli cercle ba tumu mutu ba zo longo na bango de biloko nyo so alo prophétiser et biloko famille pesa kaye ce sont des choses c'est déplorable maman vraiment c'est déplorable yango bible biboko yeba bango na misala na bango c'est la fin qui justifie mosala nzambe ava kufa yebaka annonsaka ba biloko yebanaka mais il y a génération oh, même ngomba wana il faut pas jouer la méthode très bien moutako sala au-delà 10 jours il faut qu'acte lecteur etikalasse bato memi bango il faut ba identité ba identifier bato wana vraiment ça fait mal mais na koloba no paix à son âme te parce que je le connais pas spirituellement physiquement attends na mise molimo monite kabisa molimo yango emonani ti akufi na babetie kakete kaki wala kaki malamu kaki ko bo mosala nzambe musala nde ba na nsumi lwa na bo il faut akufa na kake basala nde to ba ya kala kala uta ka biso babele bakfa na basida bazali otoyoka bayembi na nkolo babazala famille non tando ike ba famille bayembi eza ba fausse accusation ah bon oui mosala nzambe moyembe lolo baka kufala sida na sola na famille mwasi na ye na sola na bana na ye eza fausse accusation kola le bloc balo ya fausse accusation eza fausse accusation bazo même résultat au docteur appelle eza fausse accusation kola le bloc wana te maman eza bloc moko dibinya ka bonzambe très bien eza ka pona ko déshonorer mémoire ya mutu akufi mosala nzambe ya kufala sida et ça ba fausse accusation moko bozanga tina maman kozana musuni ndeko tina nga kake betaka la kufa pona sanza menini so ça moi mélange peut-être ça n'a pas bon kasi mélange yango la kake zo ya kufiti donc un vrai serviteur de Dieu ako mélanger nzambe te soko mon muta mélanger nzambe a ôté la semence à sorcellerie na famille na parce que ça makila qui c'est ça makila so bodam na famille bazaki c'est simo bien yemo na ba famille mususu muta simiki sabeli boma parce que makila la bango eza ngo wana te muto abotam na makila sacrificatif ya bonganga nzambe akosi makisite
Ce sont des choses compliquées. Et ça fait très mal. Génération Android. Prophétie. Mes paroles sont signées. Apocalypse chapitre 12. Oh. Tout nous 5 livres de Torah, 5 livres poétiques, 12 livres prophétiques, historiques, 17 livres, qui a écrit le psaume David, mais pas 5, David. David, fils de Corée, Salomon, Moïse, qui encore entre Eitan, chantre wana Azaf 5. Comment? Ben on psaume de David pour David n'a commis mini. OK. David n'a commis mini. Génération autour de a habité Sophonie dans la Bible. A habité Abdias et Zala. Sophonie. Quel prophète dit? Comment on Sophonie? À Komapé. A habité Abdias et Zala. Abakouk a habité Michel. Bon Naoum. Bon Naoum. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Merci à tous mes fidèles. En tout cas, abonnez-vous massivement pour nos engagements immenses. Si vous avez bilenge au baroteur na banzela papa. O so moto leki ma télémission a betoni sakoli pekei exact. Mais quand nous komanyola, wala pe bazaka nzambe te. Balwa mama solo. Wala mu pepe to lega dani pepe wala biloko ba professionnel bana ba ba mankioniste. Sont des serviteurs du ventre. Faut pas l'amener là-bas. Tout ça va dans balabala. Ça va mankioniste. Il y a 10 personnes. Donc, il y a 10 personnes pour attirer Batbaya. Ah, ok. Au Tchambon, on a ce sont des escrocs. Des évangiles du ventre. Ce sont des aventuriers. Batouana. Il y a un moment où il m'a permis de quitter. Il faut pas y aller mouto. Vous avez exercé dans quel droit? Très bien. Vous avez exercé. Parce qu'il y a trop de mélange, trop de désordre. Yozolo bandengo la maman. Sangoni no yoka déjà kufa kuna kakebeti. C'est la honte. Biso toke mangenge. Toke mangenge pero. De la tsaki asabeli nzamba malamu te. A mélanger nzambe. Rêver peut-être nzambe malonge ça te peut-être pour sango ba kufa te ka. Non, na bi nengo la pour la nini. Parce qu'ils respectent leur temps. Moment auto ko mata nzele kulu subakei mangenge. Basali makamna bongo chi. Nzambe basabitwa kana yete. Très bien. Nzambe aza noko la binota koko la binota. Oh ben vous allez voir quoi. Dieu n'est plus à Mangenge, Dieu dans le cœur. Très bien. Dieu n'est plus là-bas et Dieu n'est pas là-bas. Surtout que l'ensemble de la bango bezali po to boya makele te au sacrifice. OK. Makele la distraction à cité. Dans quelle place moko boya makele les athées. Sacrifice au salango dans l'église dans jeûne à 3 jours à sec par exemple. Là, c'est un sacrifice. Tu peux qu'on ait un babattu dans le terre. C'est un sacrifice. Loin de là, maman. Donc, c'est-à-dire que, monsieur Nzambe, comme si Nzambe mouta, Nzambe a somme. Nzambe a somme, maman. Nzambe a somme. On se moque. Nzambe, t'as la bomba Zacharie entre l'hôtel, dans le temple. Elisa Koufa, Abraham Koufa, t'as la consacrée à Nzambe te. Ce qu'on voit un succès, aussi, ma bisima si malagisha sa ao. Tout n'a pas de ça la succès avant yo. Maïmba le lazap. Jérémie Maïmba. Non, c'est Didier Maïmba, ouais, mais c'est amen. Timothée qui est ma pas molu. Père son nom, Yedidia. Ma prophète Yedidia Mboyo. Ma prophète, Yebele Bakoufa. Ba batiraka basakoli ba mingi ba prophète de Ninesi, ba prophète de Ninesi azali, il y a Michou Bazali. Biso pe lolo tozali. Na libika ndeko pour la saké non, ba o ba kufiyo leki bangote. Ba sala succès ya makasi. Tout le monde là, je parle des ministres de Dieu. Je parle des ministres de l'évangile. OK. Non, le ben ba musicien. Je parle des ministres. Attention, maman. Non, le ministre. Quelqu'un a reçu le mandat. Je parle de l'appel et le mandat. Je parle Moutou Oyo Ayambi Yesu Ti Akoli Aji mandat. Nazolo Bateke, mon Yembi, un serviteur de Dieu, pas à mon Yembi.
Il fait partie na lobby. Non, cause la moyen pour dans le ministère, il va les arrêter. Parce que l'adoration est vraiment c'est un ministère. Donc mon ça ndambe cause la moyen bité. La nane na lobby. Moyen mais cause la moyen ndambe. Écoutez, moyen billet mo cause le serviteur de Dieu. Parce que la carte à temple bazala qui ba nobe ba lévite. Vous comprenez? Bangonde bazala la confusion. Amiyebite que nenga zo yemba za ko évangéliser azo te yapé na loyembo. Là on va dimiter quand même au fan pesate. Yo ka dozo to ma place wana. Mais à monique il faut akoma ba o ba koma ate. Il faut akoma pasteur. O ba koma ate. La sacrificative c'est le sang. Très bien. C'est la lignée ba koma ate. Bato basala droit ba ko contredire ngate. Montonyo ça avocat. Akosala musala nyoso te. Avocat ko yemba te. Akoza musicien te. Avocat ko business te. Ba misala public ko sa. C'est interdit la milieu. Papa na biso nani Elombe. Asa avocat mais asa quand même comédien n'est pas de succès na c'est quand il y a mélange. Au moment la sala. Asa Elombe bo asa. C'est là. Au moment la sala ba pièce théâtre. Mais ça le groupe là non? Non, na tout ni question. Au moment la fanya au sala comédie nga ba no sakala. Asa la gadali ka ba tendo ki? Non, asa la ngo shooter. Asa la ngo atika la coach. Ah OK. Au moment a été ça là ba no sala un avocat a sali pièce au distiller moi si vous allez voir asa la ngote parce que musala honorabilité au sakala ngote. Ils ont musala honorabilité makasi. Yango ba ko sa misala wana te. Vous comprenez? Mais il faut pas bien l'adoration c'est aussi un ministère. Je parle des ministres de l'évangile du mandat. Je ne parle pas Moutazari Moyem pas comme si pasteur. Non, papa Patrice Mongo Yumso bango touana baza bango ba ministre de Dieu te bango mandat te ba serviteur de Dieu baza ba yembi tout court. Ah, mais il y a pas mon mariage que les tongana beaucoup béni mariage il y a ma bête. Azana ministère et tonga ba papa ça ba dimbo. Mais ba bengi ministère il y a Patrice ba bengi mon âme l'éternel. C'est ministère d'adoration. Papa, pour aller voir partout tout les bandits. Non, Tilelo Patrice. Écoutez, Patrice Tilelo Andi Maraba benga frère. Ba benga pasteur. Ah, frère Patrice, voilà est solo. Patrice ko benga pasteur. Parce que ministère wana oh yaye mon âme l'éternel ministère d'adoration. Très bien. Na mon âme l'éternel même na 2005 2006 à Brazzaville, na Pointe-Noire. Ministère d'adoration. Et Patrice Tilelo, soko zana yo ça dit que lui c'est un chrétien. Azara na babilo ko la te que. Ça aura bien c'est pas pour papa. Non, je parle ce qui est vrai, je parle ce qui est vrai. Très bien. Vous comprenez? Na assisté à une fois na yaka na bangembo na leki wana azokota bazo ya baya ateya. Alingi bongo te. Amati exopté, bayembe sili. Ce n'est pas les autres là, nous voulons recevoir, ni. Ma terre, pas ma terre. Différence, c'est ma terre. Ils n'ont pas les mandats. Ils n'ont pas les mandats. Très bien. Vous voyez. Donc, ça dit, nous, on a des autres troubles. Patrice, elle n'a pas bien pasteur. Un frère Patilelo. Parce que mon âme nous était un ministère d'adoration. Et qu'on peut bénir mariage, pourquoi? C'est l'ensemble des chrétiens, des saints. Et béni mariage. Parce qu'on a 23, 30, 40, 50, 100. Et comme Asbel. Oh, ça va pour l'adoration. Si on y kanda, il y a ça là. Mais je suis pas au ça, on a le mon église. Je suis pas encore Maïkalamba. Il y a parti déjà légal au Bagino. Église, on a la Cambano. On a ming au Baga. L'église d'Abisso, place tout ça là. La première c'est l'humilité. Très bien. Il faut s'effacer. Très bien. Il faut pas que vous êtes arrogant, non, il faut s'effacer. Tant que vous s'effacez, les chrétiens sont des chrétiens. C'est ça, maman. Merci beaucoup à tout le monde. Papa Okomanyola Kitoko. Si ka okopesa mbela tupendingi kosenga bon nakobona lingala malunga ndengeni kosenga pa mokonza mboko pa biso ministre de justice pa biso constant mutamba kolanda biso po ba moitali bangomba wana baiki ba ko violer ba mama na ngomba basali na nzambe oba mutu sakangi bisaka na yake kuna va na ba mama ngope baza bazoba mama koyeba ndenge yake de ba mama bino basi bozo tia trouble l'église Manyola. Moutalongo l'église na bango basi baliko yoka te place ba pesa ka prophétie.
Basi ba arrêter liba les adons. Très bien. Ah bon, les adons. Les adons. C'est-à-dire c'est une grâce. Na évité. Mais problème les abouilles. Ce qui ne savent pas sur liba les cabos. Très bien. Il y aura une Bible. La femme qui crée l'éternel, c'était don. C'est-à-dire, Paul Rosoyer, au coup, il y a des femmes dont il y a aussi des hommes dont. Très bien. Quand vous avez une femme qui sait, Bible n'abandonnez pas vos assemblées. Moutalongo église Zabango, la lika pour prophète Mona Ngomba. Ou à Sakolaka. Et pas n'étiko tak. Et pas n'étiko. Donc, balingi kaka lelo, baba, lelo, na yoka. Donc, les gens, bazan a épilepsie évangélique. Bino banabasi. Et bah, jeune, sur la carte église, soit va penser quelqu'un a exalté, mouté me pelimoto. La commis. Ah bah non, ça la moi, intercession n'est pas la bango, et bah n'a mais il n'a jamais été formé. Ah, et bien, la moussa nzambe oza facilité, moussa nzambe oza pasi. Très bien. Moussa nzambe ozo mona. Moussa nzambe yo, eza nzela ko sakana ngote. Moussa nzambe yo. Nze moto wanoye makala, tant ozanga la chorale, tokobuta ngomba, ngomba na molimo. E mataki Yesu tokozala kuna elongo na ye pasi na komona e monaki nkolo Yesu pona komata e ngomba ye kulusu pasi na komona e monaki pakapolo pona kotea tea sango malamu ngomba tokobuta ngomba ngomba na molimo e mataki Yesu ozolanda musala nzambe lokwa ngomba ya molimo eza facilité biso to tena balagom to bana permanence ba photo ezali et on matayo on leka déjà donc au mona comment mande fo ebimi na musala ya nzambe to tena la gomo lati bo la gom président biso chorale a pasteur na Canada mais tu le linga ba benga frère Elba azaka ancien musicien ya Victor Eleison ya King Kester comme le frère Elba mais ça pasteur na Canada nze moko boy to banda ko yemba kala to zanga na bango na siya mokonzi nanga nakosenga na yo opambola ngai siya no masia bakatango ya nuance siya mokonzi nanga yoka siko vocal nanga kolotala mumbu na yo lagome sili kosila masi opambolanga nazwa opambolanga muswazwi tala ngai mosali na yo na te ya sango malamu simise sili kosila voilà tout avant bosala répétition 30 minutes non 30 minutes à prière. Très bien. Si vous voulez les arracher, bisous ma carême sur balébélé. C'est un groupe de prière, maman. Dès que vous avez les cobo, vous avez les okota kaka. Yambola. Oti, bâti la 4-4. On va professer bimi. Frère Boer, oti ko manqué maman na bino. Nganzambe na linga ben polité. Keba! Ya solo pe. Mais lelo, il y aura prophétie. Il y aura prophétie à lelo. Comme tout sabaté pour la rentrée scolaire, il y a banana yo, nanza nzambo que la rentrée scolaire ouais. Bilo ko belo ba bo cher. Biso la ine ngwala te. Biso yebo okomatate o à côté ya te nzambe abo parce que pa batuni ya solo ya solo. Penza maoloba outaki hôtel yango na eshongomba place hôtel moi moi soko na eboyi ozobanga ngate pourquoi première signe na la soke na nzambe obeta mala fièvre sur place mon tazui fièvre omoni otile soko banga nzambe na pesi musée kabengele papa nzambe peso makasi bote ndo moni ba génération ni ka photo yo bazo umela pourquoi ils ont les secrets très bien ba jeune ba ku famille pourquoi vite Mama nzambe alimbisaka mosali ya nzambe
na ba erreur nyonso. Mais soka sangsika nzambe na manger, nzamba limsa nzamba boma. Dieu ne pardonne jamais un homme de Dieu à quoi mélanger na manger. Voilà, merci beaucoup papa Manolo Kitoko pesinga ndoto malili amoke sera pe na kama Kitoko makasi. Ba yiki maso ba na biso en tout cas na linga bino mingi posa ko umela musana. Mais sérieux na te maman na katiote. Sérieux les amis na katio. Poto bomsa do la tchabat balanzambe. Sérieux na bolali na serre na permanence. Idée ma bezata. Biso do la ba permanence ba serre Irène Mongondo ba belle ba Flavie Kaza. Ba c'est belle. Mais le ko mekangote. Le jour où meki ma bezate Molière oya. C'est-à-dire les gens ne sont pas enseignés, c'est le désir de la chair de Dosala. Les sont enseignés, il n'y a plus la crainte de Dieu, il n'y a plus la sanctification, il n'y a plus le message à sali, il n'y a plus. Donc c'est ça maman. Oh, et ça fait partie de Bilembasou comme Bilembasou les a pour la Congo. Et ça n'est rien il faut toujours que ça enseignement dans l'église. Même il faut pas l'enseigner. Ferme ces maisons. Et là, on a ajouté un mot. Merci beaucoup. En tout cas, merci à tout le monde. Merci à tous mes fidèles. En tout cas, abonnez-vous massivement. Santé pour permettre à témer le quoi la linga musala. Pour continuer toujours qu'on s'abonne, pour ça, on a vraiment grande dame. Pas mot de la fin, pour la pour l'émission, et puis, tout le monde peut venir livre. Oui, livre. Voilà, to sengi bande konyo soit bonne volonté, livre Oyo Komonango, tiesa titre ali La guerre des intelligences. La guerre des intelligences, toujours Lucas soutient dans 2 mois, toujours publié. Dans la librairie, Basengi Bicho Mbongo Bene, Basengi Bicho plus de $800. Il faut tout bimisa 1000 livres. Bolba commis la guerre des intelligences, ordre Abukao, ordre de mettre les désordres. Tout ce que nous avons sa bonne volonté pour soutenir Bicho, Balinga Moussala Nzambe, Nzamba Ozanga to cancela bino, $100 na yo, $200 na yo, 300, au opinions. Obi pour nous sommes ça, Nzambe a contribué. To sengi soutien na bino bosu un livre auto komi makambe be na kati bobi ke lelo même ba dessin animé ko be sabana les États-Unis seulement que font mwami bazo tchaka pornographie de 24 heures sur 24 heures. C'est la guerre des intelligences. Diable alinga c'est même mauvaise intelligence. Tama baba kuluna po muta koma kuluna il faut asangisa makila ya nyau na gene. La guerre des intelligences. Or, le sang, l'âme est dans le sang. C'est-à-dire que si on a mis makila ya nyau, ama nyau est comme katinaï. Or, nyau nyamazana amte, à l'instinct. Instinct nyau ya rage et koti katinaï. C'est ça. Il y a un livre, maman, Boshunga, La guerre des intelligences. Koshu est d'ailleurs que vous avez malamu, numéro de téléphone, plus 243, 81. 835 38 plus 243 81 835 38. Merci beaucoup. Ceux qui vous étaient sur le numéro affiché, vous rejoignez directement. Merci beaucoup à tous mes fidèles. Merci beaucoup à JMK, Jean-Marie Kaya. Je te fais des gros bisous depuis Paris. Merci à tous mes fidèles. On aura toujours la grande dame. C'est autrement dit la boise de la presse. Papa n'a chuté, dédicacé à lui. Ouais, la pesimote la maman Félie, maman Chacha, pasteur Constant, frère Hervé. Junior Yayesu, clip de Monique Kitoko, la Pessimote na Badnyo Subola Nabiso, président Ilo, Lupemba, la Pessimote Nayo, frère Stone, Bosunga livre yango, et toi la besoin d'aide Nabino pour l'ouvrage Oyo, Bino Nyoso, Bande Balanimso na Brazzaville, na Angola, na Brésil, pasteur Dr Salomon Bokele, pasteur Moïse Mumbambi, Bino Nyoso, que Dieu vous bénisse, Bolanimso na Bamboka Nyoso, na Belgique, na France, na Hollande, États-Unis, Clive Matono, petite soeur propre livre yangoyo, aide na yoko zalabiso malamu. Merci beaucoup, aide na yoko zalabiso malamu. Merci beaucoup à Montréal. Chance pour la Yimbilili Kitoko. On te malola batela biso, tout le monde a une balasima. Allez, bye.